Bonjour, bande esika bozwami. Soki boza na moi bonjour, soki boza na pokwa bonsoir, biskaka bozwami, na pesi na babote esika bozwami, tikete nzambe aleka na kopambola bino. Kombo na ngai ezali Mimi, soki ezali mbano ya liboso tala ngai, kombo na ngai ezali Mimi. Oyo ezali chaîne na Mimi Kaka TV. Na chaîne oyo nasalaka ba video oyo ezali ya kolamba, koyede ba jeune fille na biso oyo bazoyi kolamba, nasalaka ba video ya cleaning, ndeni yo jeune fille okoyeba na kobatela ndako na yo, ndeni okoyeba na koorganiser ndako na yo. Nasalaka pe ba video ezali concerné ya beauté pe santé, nasalaka pe ba vlog na ngai, nasalaka pe napesaka pe ba video nasalaka pe ba video kopesa ba conseil ndeni papa mama jeune fille jeune marié, ndeni okoyeba na kofanda kati na libala na yo kobatela libala na yo po ete libala eza na sengo, libala eza na kimia. Soki na osabone na chaîne na Mimi Kaka TV te, s'abonner na Mimi Kaka TV, pe soko s'abonner, kobosa tina kofina cloche ya notification, po soko fini cloche ya notification, soka na tie video na ngai, oza mutu ya liboso ya koyeba na kotala video na ngai. Like video na ngai, partager, commenter, ba suggestion na no pe ozala bien, ba remarque pe ozala bien pour na nini toyaka toujours na ko avancer na œuvre oyo tozali kosala na kati ya YouTube. Pe lisusu na kopesa sumbote na ngai na mon amour, my sweetheart, my honey, my love, mobali na ngai, papa ya bana na ngai, papa ya bana sambo, na kopesa mbote siko ozali tikete nzamba pambola yo na ba soutien na yo ndenge soutenaka ngai na bitke kosala moso toza kosala YouTube ezali facilité en tant que oza mère, en tant que oza épouse, en tout cas eza facilité mais azaka toujours wana pona koyeba na ko soutenir ngai na peso ba biso siko ozali pe I love you too much my sweetheart. Pe na kopesa sumbote na bana ngai nyonso ko bana mwana ngai na suka na kopesa ba mbote na lingi bino mingi tikate nzambe aleka na kopambola bino pona ba soutien na ko soutenir ngai ko monter ba video na ngai ko serve donc bazana pona ko baidanga makasi tika bozali tikate nzambe na lola na kopambola bino apesa ezali posa ya mitema na bino. Pe na kopesa sumbote na baboni na ngai nyonso, baboni na ngai ezali ya kala, baboni na ngai ya sika na ba soutien na bino tikate nzambe aleka na kopambola bino bozali kotala ba video na ngai, bozali ko commenter, bozali ko like, nzambe aleka vraiment na koyeba na kopambola bino bisika bozwami. Pe na kobosa te kopesa sumbote na la team mobimba equipe ya makasi na pesi ba mbote tozali ebele bino sika bozwami na pesi ba mbote tikate nzambe aleka na kopambola bino. Soko nyoko tana la team contacter ngai na koyeba na kopesa ba directive ndenini okoyeba na kokota na kati ya la team a soutien ezali soko nyoko za monétisation na yo soko nyoko na baboni na ebele la team ezali wana pona nini pona ko soutenir yaka na la team okozala décider tozali wana pona ko se soutenir les uns les autres tikete nzambe aleka na kopambola toute équipe à la team eza ba papa ba mama nzambe aleka na kopambola bino bisika bozwami. Pe na zesu kobosa te kopesa mbote na papa na ngai Joseph pe mama na ngai Brigitte na pesi mbote sika bozwa na Congo tikete nzambe aleka na kopambola bino. Pe na zesu kopesa sumbote na baleki na ngai nyonso bisika bozwami oyo aza na Kin pe aza na Canada na pesi mbote sika bozwami tikate kimia na lola eza kimia na nkolo Yesu Masia eleka na kozala na bino. Sans plus tarder lelo na yesu na sujet na ngai toyeba na kosola lelo tokoyeba na kosola nini tokoyeba na kosola kaka concernant mariage po sujet mariage oyo elobemaka na ndenge ebele tozali wana kaka mpona kose soutenir les uns les autres nde tosalaka ba chaîne na biso boye ba émission na biso boye mutu moko alobaki akoki aza te biso so kati na YouTube oyo tozali koya kaka ko apprendre tous les jours yo soko okoni ko apprendre te yo omoni oyebi nyonso wana ezali likambo na mais ngai Mimi na prendre la chaque jour na kotala émission ya moninga boye na ko apprendre na kotala émission de rotasi na ko apprendre na kotala émission mama HM na ko apprendre na kotala émission mama coutume na ko apprendre na kotala émission mama Serge na ko apprendre donc na kotala émission mama Sylvie Kabia na ko apprendre na kotala émission mama na biso ba mama baleke belé so ikombo elinga susu bo mitumisa mato na tangi te na kotala nini na koyeba na kotami mama Mimi selunga so natali na kopambola madame tozali wana ko se soutenir toujours les uns et les autres oza komuna yango lona na sujet ya mariage pour toute la question es-tu prêt de s'engager dans une relation yo jeune fille yo jeune garçon ezala yo papa na no balate mama yo no balate est-ce que vous allez ready à s'engager na kati ya relation po yeba kete libala nde tolobaka libala ezali lipa na nguba te libala ezali makambo ya mikolo libala ezali donc ezali école primaire te o bakotanga so ba 1+1 libala ezali
donc université kuna okikuta na baracine karo donc okikuta na makambo makasi sikoyo est-ce que ozali ready mpona kokota na mariage po toyebi ete libala ezali likambo moko esengo libala ezali institution divine kote epai ya nzambe nzambe ye moto aetablisa libala mais satan na mayele ya mabe ye lokwa alingaka nde libala te aka toujours wana mpona kosala nini kaka mpona kodétruire alinga te esika bato bazali ini basangani bafanda esika moko ya koyaka na makambo ya mbilinga mpona nini bato bakawa lelo moto akomi na gauche lelo moto akomi na droite mais na plan ya nzambe asalaki ete ntango bobalani bofanda ntina ndenge akoyebana kokabola bino soki ozwa mbala liboso gloire a Dieu soki ozwa mwasi liboso gloire a Dieu wana nde ezali plan ya nzambe mais yo jeune fille yo jeune garçon yo papa bien mama yo olingi kosengage esengeli ete osala nini olekaka na kose prépare oyebake libala ezali nini ozwaka mpe temps na yo neti osala bamission ya libala boye okoti ozozwa baimplice na yo ntango okokóma redi omoke okozala prépare ozotanga babuke ozotanga balivre ozotala baémission ozotala bavideo omonike osani ekoprépare ntango okutana kati ya mariage na yo omonike oza mpenza na difficulté mpenza makasi ata so okutana baproblème okoserefere nalandaka mama mimi alobaka boye nalandaka mama mimi asalaka boye omonike ekoyebana kosala nini ekoyebana kosunga yo premier mpona soposa mpitale le temps tokobana nini ezali ntango okomi na ntango ya kosala choix ke nalingi nabala mwasi obe yo mama olingi mobala yelo mpo abala yo eloko wana kosala liboso premier tolobelaka mingi toyabi topartageaka mingi bachrétien topartageaka bango nde tozali awa eloko ya liboso kosala nini ezali mabondeli mpe ezali prière ntango moni keleti yo jeune garçon obe yo jeune fille jeune papa olingi kobala mais mashwana na nzela ya nzambe oki obuki mabolongo lobi nzambe ngai sikoyo namonike nakomi pre ya kobala nalingi ete nabala mwasi nzambe naza kosenga na yo opesanga mwasi oyo akozala aide na oyo akosunga ngai mwasi akosunga ngai mwasi akozala aide mwasi akokompagne ngai toute ma vie soki omemi shwana epa nzambe aza nzambe akosaposa motema na yo soki oyongo otieka na ndenge na yo moko kaka na miso no mibale oyo oke omoni kaka mwasi ke mwasi ya kitoko oui apparence ekontaka apparence eza ma important mpo soki oza mpe desordre oya mbala mosusu otika kokate ka libala boye mais ntango oza komaintenir nzoto na yo oza koprendre soin na nzoto na yo ozobake nzoto na ngai ezali mpenza eza propre osonaka nzoto na yo bien nzambe mpe akotia mpe liboko mpomaki mobali mpe amonani mwasi mpe ayasini mpe amonani tous les deux côtés donc apparence physique mpe eza mpe important mais oyo tozali kolobelaka ntango ekomi na likambo ya shwa mema shwa na liboso ya nzambe obi yo mwasi nzambe ngai sikoyo na moi mobala nzambe ata ntongo oza na motu ozopria ata mpona futur marie na yo futur mobali na yo mpe jeune gazo ozopria ata mpona futur mwasi na yo nzambe ntango nakomi na kosala shwa nalingi opesanga mobali wa kolinga ngai mpo ti olobi ete na makomi lobi ete mobali alinga mwasi na ye tindela mobali akoyebana kolinga ngai oyo akoyebana kovalorize ngai mobali akorespecte ngai mobali akotia ngai alete mobali oyo akopesa ngai kimia ntango nakota na kati ya libala ntango ozonima barequest mpe mpa nzambe nde wana nzambe oyo akosala nini akoyebana kokosala ezali mposa motema na yo mais yo soki ozwi shwa na yo osali shwa na yo nde moko ozwi nzambe ekarte oyo nyonso ekomelana kati na libala na yo kopesa nzambe foti te ezala yo jeune garçon ezala yo jeune fille ezala mama ezala papa ntango akomi na ntango ya kosala shwa mema yango liboso ya nzambe buka mabolongo na yo bondela nzambe akoyebana kosunga yo ezali soki olingi ata bilembo tomona batémoignage ezaka ebele olingi kosenga olingi kobala oyebi nzambe apesanga elemo nzambe aza nzambe akosaka te nzambe amimonisaka nde nzambe asalaka na ye omoti ekoede yo mais yo soki okeka na ndenge na omo kaka mpo mosusu na posa ntoki esekangi yo lokola baninga nga babali ngai age epuse nazobala te bakomoseka ngai tika mpe nazwaka mwasi okoyebana kosouffrir soki osali shwa ya malamu shwa ekomema ekopesa kimia mais soki osali shwa ya mabe yebeke na ndako na yo enfer nde kozala wana okozala na kimia te mais ntango osali shwa ya malamu oyebi ke osali shwa no ya malamu okozala na kimia na yo kati na ndako na yo donc premier point na biso ezali ete mama papa jeune fille jeune mari oyo nobali te okala te mosusu olingi ozobana osala shwa na yo bandaka ja kobondelaka deja nzambe ngai ntana akóma redi na bala nalingi opesanga mobali oyo akolinga ngai mobali oyo donc akoyebana kopesa ngai kimia na kati ya ndako nazala heureuse ngai mpe nzambe epesanga mwasi oyo akoyebana akozala aide na ngai akobana kosunga ngai akokompagne ngai tous les jours kati na bomoi na ngai nzambe akosala nini nzambe akoyebana koyoka mais yo moko soki na miso no mibale na basentimano ya nzoto omoni kaka mwasi aza coquette mwasi eza nango mabe te mais ntango ekokóma okobali ye boye akomi na ndako ale abaluki na ye wana kopesa nzambe foti te wana ezalaki premier nanga conseil soki olingi ete libala no ezala na réussite ke ozala na réussite ya libala na yo luka elonga nzambe
senga volonté nzambe nzambe akondu yo na choix na yo nzambe aide yo oleka na kosala ezali ni choix ya malamu mpo nzambe aza motu te mpo akosa mpe aza mwana motu te mpo abuka lokuta nzambe aza na soki olakisi amoni bake sincérité motema na yo oza koluka mwasi ya malamu mwasi akozala aide akoede yo nzambe akokisi ezali mposa na yo ezala papa ezala mama ezala jeune fille ezala jeune garçon wana ezalaki premier point na biso yo nono osali choix te bandaza kobondelaka deja mpona choix na yo ndenge nini ekoyeba na koyeba na kosalama deuxième point na biso ezali naso nazobwaka miso na baka toujours nakomaka mpo na seprete te deuxième jour na biso ezali nini préparation nde na te koloba liboso esengo ozala préparé yo omoloki yo olingi obala me makambo ya libala kutu oyebi no yango te qu'est-ce que le mariage oyebi no yango te mais faut yeba signification ya mariage mariage ezali nini il faut yeba nyonso twana oyo naza kose préparer déjà ba nga lokwa naza mwa mobali boye ntango na kobala un jour nakokoma papa un jour nakokoma responsable nakosala nini fo nanuri libota na ngai nakosala nini fo nazala boye nyonso tona faut se préparer o se préparer oyebaka déjà ke libala ezalaka oyo ezalaka na baleba makambo nyonso tona ozoyeba yango déjà mpo na nini okozala ja préparer ntango okuta na situation ntango okoyeba déjà baza koyebisanga ke libala ezalaka mpasi libala ezalaka facilité il faut travailler na kati ya libala nde okomona ke réussite ekozala na kokanga maboko te il faut koto nasalaka befort te nasala nini nasala befort ozomonake na ntango ozoza ja préparer déjà moralement omoni ke ekoyeba na koede yo ekoyeba na koede yo ozomona ke naza na mobali nzambe apesi ngo autorité wana donc il faut na bandenge nini nakoyeba na kogere libala na ngai nakoyeba na kogere ndako na ngai ndenge na kogere mwasi na ngai ndenge na kogere bana na ngai nyonso to eza nini eza ja préparation oza ja koyeba déjà ezala mpe yo mwasi mpe fo oyeba ke lelo un jour nga so na bali nakokoma mama il faut na bana s'occuper na bana il faut na s'occuper na mobali donc nde nazali wana il faut nayeba kolamba il faut nayeba na kobongisa ndako il faut nayeba donc nyonso to wana il faut ozali oza préparé yo oza no préparé te oyebi kolamba te oyebi kobongisa nzoto te oyebi ata nini oyebi no ata signification ya libala te goyegoye na kati ya ndako mobali akoya wana alingi abala yo oyo wana mpoza kondima yo moto oki kosouffrir mtu na ndako nano ozala kuna kokipima kosala misala te mama koloba nelamba olingi kolamba te yaya omona kobanga libanda okiole mwa piza na yo okema restaurant olie kolamba oyebi te kosuka bilamba oyebi te korepasi oyebi te eloko moko oyebi te ozomona yo moto osali kosouffrir te neti biso bino bajeune fille esengeli ozala préparé ke ngai un jour ntango nakokoma kaka libala na ngai nakozala na role ebele ya kosala kati na ndako mais soki oza préparé te oyebi yango te ozwi makambo mindele otie 50 mobali akotia boye mobali akosala boye omonake libala ekoavance te yo moko fo oyebake ngai loko naza mwasi loko nazokende ndako ya libala esengeli ete nazala préparé ntango nakokoma na ndako ya libala na ngai nakozala na batashe ebele biso bamata na batashe ebele osimbia papa soki akoyede akomona mwasi na ngai mpenza alembi tika nasala nini naede mwasi na ngai nyonso to wana esengeli ozala préparé mpe biso bamama toyede mpe bana na biso omoki komi na mwa mwasi akomi na mwa age ke bayeli o mama nakutana mutu asenga liboko bo ede mwana na yo mama kutu ko bateka kozelaka ntango bako kosenga liboko ntango deja aza moke deja oza deja koinitie deja azaka deja nango deja na mutu deja omoni ke koyede yo ntango oza deja préparé mais soki oza préparé te okoma kuna na ndako na bino ondosala mosala te okoma kuna omona epa na yo kuna il faut koma ndako il faut pansa ndako il faut lamba il faut suka bilamba bana il faut repasser il faut suka bilamba mobali il faut repasser il faut okipe mobali il faut sala boye omoni ekomela too much mais soki ozalaki préparé déjà ata okende ndako ya libala omoni epa na ye ekozala nini ekozala na facilité wana aza kobela kota bajeune fille na biso mpe bamama omoni ke oza déjà préparé déjà okozala mpenza na pasi makasi te wana ezalaki mpo na biso ya nini nazali kolobela ke mpo ya préparation avant s'engager il faut banaza kozwa batraining déjà tomonaka bajoueur bazalaka wana ezalaka kaka te kaka bango babandi kobeta mati na kati ya stade bakendaka omo bakendaka bazokendela nini na batraining ti moko balobaki ekomi siko moko akeli kobeta muna moto ayebi siko poste na ye ayebiki ngai naza numéro 6 ngai naza gardien ngai naza soki na mama football mpe na ye bango pa mingi te ngai naza soki naza nani boye mota bakoma kuna omaki baza te ambiance na bango déjà mpo na nini bazalaki déjà préparé sikoyo yo olingi kobala makambo libala kutu oyebi na yo te osinteresaka na yo mpe te otangaka babuku te olalaka mpe bavideo te okomona kosepedre ekozala mpasi mpo na yo ntango okende okotaka okomonaki makambo nyonso ekomi yo nouveau mpo na nini ozalaki préparé te mais soki ozali préparé okomona nyonso eboneza facile na miso na yo ezala yo papa ezala yo mama okoyeba responsabilité na yo
moi c'est pas que ça nini nakoyeba pe nakoyeba responsabilité na ngai eza nini na kati ya ndako papa pa koyeba responsabilité na eza nini na kati ya ndako donc yo olingi kobala il faut bana déjà kozwa ba préparation déjà oza déjà ba training déjà oza kotuna kozokoka soni te oza kotuna ba question soko omoni koyebi te bayebi ke on apprend tous les jours soko oza kotuna oyo misusu kotanga oyo mpe edaka mpe surtout koyina te so bakongo te olingi kotanga te to mo oza kotanga balivre oza kotala omo ekoede yo soko olingi osengage na kati nyonso ya relation na kati ya mariage ekoede yo mo kuna mosusu kotama mine kaka ozwi mwa ndambo oke mpe kote mosusu ya mama Viviane ozwi mwa ndambo oke kota mama Mimi Selunga ozwi mwa ndambo so alobela asali video omono ozwi oke pa donc ozomaka toza se compléter tous les jours osala nini toza kose compléter wana ezalaki mpo na biso ya kote ya préparation zala fo balingi balobaka be prepare donc oza koprepare yourself mpo ntango kokota kuna omoni ke okozala nini okozala na facilité mpo na biso mosusu ezali nini organisation yo jeune fille olingi obala ou bien yo jeune papa olingi obala ou bien jeune garçon olingi obala mais oza na organiser te tomona na bakongo wana susu na bakongo na biso kota na poto ya mosusu omona kitana ma facilité ata mosusu osala ata bakopeso mwa ndako oza na mwa ndako na oso mwa chambre na salon na neti na bakongo wana yo olingi osengage olingi obala oza na esika kolala te oza na epe baparent na yo ata kikuku apamba oza nango te oza na mosala te olingi koluka mpe mosala te fe na yo ofandi wana osalaka ata mwa bacoup de main ozwaka ata mwa mike na yo mpo epermettre yo okozwa ata mwa studio na ata mwa chambre salon na ofandi bamisala pampanga na osala yango te non babi l'orgueil précède la chute okoki na makanisi ya kobala soki na makanisi ya kobala osala nini il faut luka mosala organisation fo yeba ke avanga na bala funa azala na ndako mpo tona bali mwana bato na otya ye wapi eza te ke ntango kobala wana ekomi fete esili mwasi akomi okende soki mpe baparent yo ya mosusu yo poke ofane pa un frère mosusu bino na boke mpe baparent ya mosusu yo wana ozongi na permanence non eza bongo te il faut se préparer, il faut s'organiser il faut s'organiser omoni okomi redi ya kobala ndako foza na ndako babito za ndako soki château soki non na fille so oza te na mwa chambre na ona salon na yo ça va ata mwa studio no soza na babi koza te siko chaka déjà mutu oza ata na mwa mbetu na yo oza ata na mwa kiti na yo babi bandela vie ezala ka bon biso to ba etant to ba to yaki mabala to yaki mbala moto non okuti nesi mobala aza na mwa na chambre na salon na ye mwa mbetu ne ezali mwa bakiti ne ezali ozomona ke petit à petit osala nini boza nini nini moi bozaka kokeli boso bozalaki na chambre na salon bokomi na 2 chambre salon bokomi na 3 chambre salon bokomi na 4 chambre salon ezalaka bongo balabi te kaka dès le début wana okoma osomba villa non yo jeune garçon fo yeba déjà ki avant na s'engager fo nazala esika na otya mwana bato kolala esika nde nakoma na okipe mwana bato il faut nazala musala na bana kolela ntango ekoma ki yo na tie mwana bato na ndako ekomi mwana bato akomi kuna premier jour ale lobi akolia te elamba akolia te eza te asenga mbongo eza te okomi sokozonga papa oti kopesana quelque chose te o camarade nyo wana ozosala nini ozo mpe komisa mpe respect soko moza nonu redi te semie kutu ofanda na yo nanu ti mokolo okoma redi nde okozwa baengagement ya kosala nini ya koyebana koluka mwasi po oyebana kotya na ndako po soki te kozala mpasi okoma mandi okomi kosengasenga na kozala kosengasenga mpe wana okoma emilie lelo osengi bopesanga ta 10 lobi epesanga 20 lobi epesanga 30 bakotuna yo biso totinde kobala totinde kobala nde ere yango ma jeune garçon yo no obali te eza oza en Europe eza oza na Afrique eza oza partout dans le monde entier mpona ke video nange otalama partout soki olingi osengage make sure oza organise oza na esika kotya mutu obimaka mpe ozongaka nzambe alinga baparese te nzambe alinga bacourage ntango nzambe okoza courage oza komala ntongo obimi okei nzambe akosala quelque chose azomaki nzambe nga mpona na bala me naza eloko te me ntango essentiel ka nzambe azomona okoki obeti mo bacoup de main na yo ata ozonga ata na mwa 50 francs na yo nzambe akoyede komsoma te kaka eklate ke oyekwaka eklate mpe omoni ke ozwi mpe circuit mpe opambolami mpe na place ke ofandaka esika moko baprojet kobala ezali mais olingi kosala te olingi koningana te ofandika ndako baparent wana balambela ofu bapesi yo donc wana nzambe bata mpe nzambe yango pamoni oza goikoy zala organise ntango omoni okomi na ntango ya kosala choix luka déjà bana ja kokoma ja organise déjà
poto mwana batakoya na ndako wana akutata quelque chose et ato bana kokumba kumbole lo kumbia lobe non zala organisé so ko moza na rédité yo jeune garçon be papa za na rédité c'est sera mieux au fandana so mo ko mo re dozata mo kikuku na yo wana ndo otiwa kikuku na yo po ebi ki obimaka ta osoko bimi ata le 30 bafuta ko ata mo 50 francs wana nde otiwa za engagement que oui on s'engager pour obala osani ni ko bana ko bala mwana bato ozomona na yo pe mwasi pe tant déjà il faut zapper aux âgés organisés déjà oyebi ki na ozala mama donc ngam na osimba ndako donc il faut na ba nene ba kolambela bana na ngai na ba kolambela mobali na ngai na zala mwasa goigoi te na zaka mwasa na fanda te na zaka no skambala sela nga non mama pe faut zapper yo pe mwasi faut oza déjà préparé ozaka ja organize nde ndako na ndenge nini na bana organize ndako na ngai nde na bana organize foyer na po biso mama ndi osimbaka ndako talaka mama soki olai na ndako mama mwa grippe ebeti yo ayemi soki ndaki mwa voyage ntango kozonga oya kuta ndako pito pale mais yo moko ntango oza loki na kosimba boye ata mobali akoedo ata bana bakoedo mais ntango biso moko totelemaka mokwana otelemi mpe osimbi ezalaka nde mosusu donc nyonso to wana fosani organisation soki organisation eza te donc ekopesa o mpasi okokoma mandia obana kosengasenga mpe na kosengasenga wana okokoma humilie lelo osengi mwana beli naza na kisi te naza na eloko ya kolia te bakotuna yo totinda kobala omake ekozala soni mpona yo moko yo moko avo obala fo oyebaki naza na quelque chose non so bato bakoede yo bati koede yo famille ti koede yo miso bakamati bati koede yo ata baeglise bati koede yo mais yo moko il faut zala na minimum il faut zala déjà na maximum déjà oyo bakoka kotya ndam bakoede mais yo misu yo oza na eloko te bakozation surtout mwasi pa kobala eyoki banokika nde wana ekomaka bacotisation kote obenga osengi boye kote obenga osengi boye omoni ke ekozala mpana lipamboli te papa zala organise soki olingi osengage na kati ya relation soki omoni ke okomi pre ya kobala donc nde okoyebana mais soki oza nano preti te c'est mieux ofanda na wana ata to baseki yo lobala naza na oredi te kobala esilaka nango te tomonaka bama ba 50 bazobala ba 60 bazobala na bango kobala esilaka nango te soki oza na oredi te na osorganize te ça sera kutu mieux ofanda na yo ke ozala humilie na okoma mandia mosala eza te place akolala eza te ozomona ke ekozala mpenza bien te ata nzambe mpe akosepela te ozomona nzambe mpe akosala ata nzambe nala kosepela te napesi makolo napesi misu napesi maboko eloko nini eza kozanga ke mpo oyo bima okende koluka oya kolesa libota na yo wazwaki na mpona biso organisation donc avobala ezala yo mwasi ezala yo papa ezala yo jeune fille il faut make sure ke oza oja organise oza na mwa kikuku na yo esika kotya mwasi oza na mwa kiti na yo oza na mwa mbetu na yo oyebi ke chaque mwana akotisaka lelo soki eye na butu eye na moi mwasi abeli maladi bana babeli atanga mona abeli ngai mona oza responsable ya koyebana koprendre soin ya libota na ngai ozomonaki ata wana mpe nzambe akosala nini akoyebana kopambola mais soki ozali organize te ozobalaka na loyenge oki ofiance mwana bato bafiançaye wana alekumi ntango ekoma ere adot lisusu bana soki kotize ekoma ntango mariage lisusu babana kokotize ozomonaki ezopesa mpenza kitoko te yo moko fo donc ozala proud of yourself yo moko ekosali makambo na yo donc oza na esika na yo donc yo moko ozali donc ozala vraiment responsable ya nini ya libala na yo kozala responsable te mpo soki okomi kosengasenga deja ozotia mwasi na ndako oboti na bana osoboti deja okomi kosengasenga wana ezolakisa ke responsabilité na yo okoma un papa moko irresponsable okoma un mari moko irresponsable ozonaki na mpe mwasi mpe akupe wakobana komanki barespect mpona nini amona yo ofandelaki kaka wana ntongo etani amoni kaka wana ozaka kobeta ba g de 6 ozaka kobeta badame oloki na oto koluka mosala ofandi wana non ntango nyonso okomi na baengagement deja donc fo bimaka deja obimi oki oluki ozongi kote kobeta kote kosimba oyebi te ni stade te ofanda kaka boye bamisala ekomi pasi nani asi bamisala ekomi baosala wana mpo bakenda kobeta baporte mpo babiske ebete ekofungolela yo donc yango nanga nalobake organisation mpe eza mpe important avo s'engager il faut make sure ke ozali bien organisé avo kota
na ba relation avo s'engager olinga mwasi ya bato esengeli yo mobali surtout mino mobali wa organisation oza organiser yo mama pe osengeli yo pe ke il faut nazala pe organiser na ndako na ngai ndenge nini nakoyeba na kotere care ya ndako na ngai po makambo ndako wana ko ba ménage ba nini ezala responsabilité na biso ba mama papa ko tsholo boko soka lingi eza ba force te ekoma 50 non biso za ba bantu toyebi ba origine biso sika to uti mobali mo omona ka mwasi na za na bolinga mwasi na ye mwasi na penza lembi tika na sai na aider mwasi na ngai mbala lingi mwasi na ye achaka toujours mwasi ne liboko ozomona mais yo ndo eza responsabilité na ba ki mobali yake koluka abima te kolukela yo po ya kolesa bana na yo ya uti koluka wana sa lembi aya ba kota suna kuisa bana sukola mbali susu abana suka basani no wala moni ke nde sika na faye ya kawana omona ba compréhension ekota wana lelo okomi oba bakabwana to boyebaka te bakabwana bango ozomona ke ekopesa esengo te ntango tobalisaka bana boyebungake mwana ake libala ake asali foye na ye aboti mpe amoni bakoko na moke ekozala esengo eza te ke okei une année 2 ans to ozongi so mpe baparent na bino ozomona ke ekopesa mpenza baparent mpasi mpe mawa na motema na bango wana ezalaki mpona biso ya organisation ntango ozolingaki yokuta osengage zala organise déjà ozali organise ntango okibimisaka mutu mbala moko makambo esa nini eke liboso wana ezalaki mpona biso organisation mpona biso mosusu ezali nini ezali mpo ya responsabilité nde nalobaki liboso yo ntango ndenge obala ifo nalobaki na point liboso ke préparation ifo oyebake na kati ya préparation responsabilité mpe ezali yo papa ifo oyebake charge na ngai ezali ke nayeba na kolinga mwasi na ngai nayeba na kolinga bana na ngai nayeba na konuri mwasi na ngai nanuri mpe bana na ngai nanuri foye na ngai ezalaki koloba ke eloka mpe mwasi na mwasi asalaka kopesa mwasi non wana eza responsabilité ya mwasi te na bana toujours mwasi akoede yo akomona ke wi mobali na ngai mpenza aza mpenza na bacharge ebele lokola ngai mpe nakendaka mosala tika ngai mpe nasali natya mpe mobali na ngai liboko mais yo moko nde kozala responsabilité na 100% ya koyeba ke ndenge nzambe apesa yo responsabilité ya kozala chef donc il faut conduire il faut assumer responsabilité na yo il faut assumer responsabilité na yo ya kolinga mwasi na yo ya kovaloriser mwasi na yo ya kopesa mwasi na yo kimia mwasi na yo azala heureuse nyonso to ifo yeba yango dès le début il faut s'engager mpo libala eza lipana ngo bati libala eza challenge eza donc il faut travailler soki ozotravaille yango te nzomona ke bokofanda kaka boye 2-3 ans bokoki na bino tale boble temps libao mosusu omona ozoaprecie bamisusu basali 20 ans basali 10 ans basali 30 ans 40 ans batravaillaki yo osala nini mpe osala befort na mpo travailler mpo ete libala na yo eza na succès libala na yo ekende toujours liboso papa fo ozwa responsabilité na yo na ntango oyo ndimi kosengage ke obala mwana mwasi otya mwana bato na ndako ezali responsabilité na yo ya koyebana konuri ye ya koyebana koprendre soin na ye ya koyebana azala heureuse na ndako na ye mpasi asanti ke wi nzambe mpenza mobali na ngai nasengaki ye oyo mpenza libonde na ngai nzambe okokisi na baki pesa mbala ya kolinga ngai pesa mbala ya kovalorize ngai pesa mbala ya korespecte ngai mwasi fo asentir yango yo nde fo ozwa responsabilité na maboko ozoconduire bano avec amour no avec dictature ozoconduire mwasi no avec amour yo ozali chef ozala donc exemplaire nde nalobaki na video nanga passé nzambe apesoki responsabilité na komango avec dictature tofo mango avec amour ozolinga mwasi na yo ozochéri mwasi na yo ozomona ke wi mwasi nanga mpenza aza na kimia lokola oti na nzoto na ngai aza chere na ngai mpo soki nazokisi eza lokola ngai moko nde na mizokisi donc faut komona point wana avo s'engager nyonso to wana nini ifo yeba yango il faut se préparer ozwa responsabilité na yo na maboko etant que papa etant que parent mpo ntango kobala mwasi lo nzambe akopambola no bokomi na bana okoma wana kozwe barole ebele etant que mari etant que père ozomona nyonso to wana donc il faut oleka na kotia yango na kati ya misala mama mpe fo oyeba ke ngai mpe lokola boye responsabilité nango eza nini nazali aide nzambe atia biso wana lokola baaide mpona koyebala kosunga mbali na biso ozali aide wana mpona koyebala kosunga mobali na yo na batano so bokoyebala kofanda wana koyebala kolambela mobali na yo kobongisa bilamba mobali na yo koyebala kobatela mobali na yo na nzela na mabondeli ozoprie mpona mobali na yo ozoprie mpona bana na yo otia toujours atmosphère kati na ndako na yo atmosphère ezala toujours bien kokipe ndako na yo
environnement soki ofandi oyo bake ezali rôle na ngai ya ménage ezali rôle na ngai naki kozala tina tikala mobali nanga asalaka mobali nanga koyedenga soki alingi ngai me ngai moko fo nayeba ke kolamba kobongisa ndako koyede bana na ngai nyonso mobali ati kolemba kende mosala lembi yo soki oza na ndako osalaka te sunga oyebike eza responsabilité na yo ya kolambela bana na yo bana bazala na bonne santé mpe mobali no bazala na bonne santé kobongisa ndako kobongisa bilamba bana na yo konéglige libota na yo te nyonso twana ezali responsabilité na yo mama ezali responsabilité na papa responsabilité ezali te ya koprendre soin na bino kolesa bino koyeba na koyeba na kolesa bino koyeba na kotia ete bozala na kimia mais yo mpe mama oza mpe na rôle mpe ya kojouer na kati ya nini ifo oyeba soko oyebi yango te omeke ekoma mbutu ekoma osala batuni tomala bandeko noso mindele lelo ya mobali akotia yuva lelo ya kosuka basani akotambwisa mbwa akosala boye me na biso babantu eza nde wana te biso babantu toyebi ke yo mobali ménage eza nde na maboko na ata biso bamafi toyedaka mpe bana biso nde bazalia kolakisa bango biso eza babantu eza baafricain donc mobali akoyede yo soki alingi koforce mobali te akota na cuisine ke yo lamba fufu yo sala boye akomona na bango tous les jours momonake mwasi nanga mpenza aza mpenza alembi tika nga na yede mwasi nanga napesa mwasi nanga liboko omona koyedo avec amour mais soki omi akotindika ata ozotindika ye anosala ngo contre ke aba ndeni mwasi meme kola akofungama miso akei kote kuna bazolambela ye fufu ye afandi bato batie makolo na kanape babe sheri yo relaxe wana makolo eza na kanape kuna mwasi akote na cuisine alambeli ye atiele mai na douche asalele boye wana koregrete te ya mama koregrete te yo moko ifo bakenga mpe ata na kobala mpe naza mpe na baresponsabilité na koasime na kati ya libala ata na okende mosala na koyeba nde na kosorganize na to bafo oyo baza kosorganize ke naza nasalaki video na ngai comment gérer le travail et la vie de la foyer nasalaki yango so otalaki yango te oza ba opportunité ya kotala yango oza organize oplanifie nini semaine na yo oplanifie oza na calendrier na yo mama oza moto akolelalela te babi une femme sage bâtit sa maison tant oza organiser mama okobati ndako na yo ndako ezanga ba appel ezala mpepe ekota libandi ekota te yo moko oza blindé déjà nde nini oyebi ndenge nini obongisaka ndako na yo il faut zape préparer jeune fille oyo bakele kokoma mama oza épouse okojouer barole ya épouse okojouer mpe role mpe ya mère kuna ozokipe mobali kuna mpe ozokipe bana na yo nyonso to wana fosa nini il faut se préparer nyonso to fosa nini il faut yeba responsabilité na yo il faut yeba role na yo po ete libala na yo esa nini eza na kimia me yo soki oyebi yango te soki mpe balakisi mpe yo te soki mpe ozolanda mpe biso tozoteya boye te omeki ntango okoma so na ndako ya libala omona ekomela too much nalamuka kaka nga nasukola ndako nabongisa ndako kaka nga nasukola bilamba natia na machine kaka nga na repasse kaka nalamba kaka nga omoni ke ekokomela too much nde omonaka bamoto epelaka wana moto ekomela kopela wana ekomi ya kobendana bende ekomi ya koswana ti bomonaka elinga libala eza nango lisusu te bolengo tofandeli botika tosani kaka tokabwana biso muna mutake na kwe na ye mais soki omoniki yo papa ozwi responsabilité na yo mama mpe azwi responsabilité na ye yo mpe jeune fille ozwi responsabilité na yo omoniki dans l'harmonie boza toujours bonoke toujours de l'avant toujours bonoke toujours de l'avant mpo nini bozalaki déjà préparé boyebi nini oyo bozali kosala boyebi nini oyo ezali libala boyebi baavantage ya libala boyebi mpe badesavantage ya libala po libala ezali pana nguba te libala eza difficile faut kowork po omonaki bato bafandi ba 20 ans ba 30 ans ba 15 ans donc il faut kotravailler soki ofandi kokanika maboko kaka boye okomona mopepe okoyeka mamino kaka bopale osali nini tokomi kaka basan bazalaka susu te boyebaka te bazalaka bango esusu te bazalaka bango susu te me toyaki wana tolataki barobe tobinaki tosalaki nyonso tomei bakado me bazalaka bango esusu te soki otalaka badepense wana bosalaki wana ekelango na mai donc yango esenga nini préparation avant kosengager oza redi soki mo oza nona redi te yekola nanu libala etulaka nango te yekola nanu ti omona okoma na maturité ekoli nde okoyeba na kosala nini okoyeba na kosengager na kati ya libala na yo otherwise ekozala pasi mingi tokomisi na mpona biso bacaractère mpona biso mosusu ezali ya caractère
tolingi tosukisa na biso. Yo olingi kosengage, yo jeune fille, yo jeune garçon, ezala papa ezala mama, esengeli mpe oyo bana kosoigner mpe bacaractère na yo. Soki omona kozala na bizali ya malamu te, ozalaka moto akosilikalika, ozalaka moto abakandakanda, moto akofingafinga. Ntango olingi kosengage, nzambe loso azali wana, nzambe abukaka nyonso. Obike nzambe ngai mpe naza bacaractère mabe, naza bizali mabe, na bizali loso nakina wana ndako ya libala na ngai na se comportaka. Nandimi te mwasi akoka ngai, nandimi mpe te mobali akoka ngai. Nzambe ebuka ngai, nzambe efasoni ngai, nzambe etaye ngai, nzambe aza soki amoni sincérité na yo, nzambe akoyeba na kobuka yo. Obi ozalaki yo wana ozalaki moto ya mobulu kolingalinga parci par-là, basi bayebaki yo manjoli nyonso parci par-là. Soki omonaki ozalaki moto ya manjoli njonjo kotambola parci par-là, esengai mposa nini otikala makambo ozalaki nango wana ba ex na wana. Faut kata na ba relation so moko so osengage na relation déjà ezala mobali ezala mwasi, faut kata ba relation wana po sa nini ke okomi na relation mosusu ya sika. Eza te soki na relation ya sika mais ba ex na yo obosana na bango te, bobenganaka bosolaka bokutanaka. Sikoyo imagine toi soki moto wana sikoyo soki bien fiancé no ya sika yo kiango omoki kosala quand même mpe kosala mpe bien te nyonso to esa nini. Il faut que change pas caractère. Makambo so omo ezaki nango ya kala ezaki ya mabe sani, avec la prière tout est possible. So kozaki mutu mwasi moko impoli, obangaka ba parents na yo te, obangaka ba ndeko na yo te, obangaka no mutu yo nde omona yo nde pomba. Tant komi na engagement déjà, il faut déjà bana ko doser déjà. Po kuna ba caractère ofinga na okomona ndo kalibala te, okuma ofinga mbali nga osipote yo mwasi ofinga kai. Ou bien moi sinon aussi peut dire que mbalo finga kai. Il est temps sur mon niveau s'engager que aux impoli impolitesse ça na onanu, ça sera mieux avant s'engager au make sure que mon niveau d'impolitesse ça sous-souté. Il faut make sure pour respect mutuel yo so yo ba que aux chef mais yo so respecter moi sinoté le lo finge o ba que 3-4 fois y pas uzungisi là. Po avec yo za chef, yo chef pour ça ni ko porter exemple. Ozaki muta ko finga muta bakanda donc muta ko bude donc yo be temps pour même soma yo bali mais le ko baza ko bondo ozaki soki en fa chérie ya papa ya fa chérie ya maman donc te moso misana na ba caractère wana ko bondela tu mio na kati nda moi so ba caprice te mele ki moi ça la beauté chérie ko lani non wana fo ba pe na ko doser so ozaki muta ba caprice ozaki capricieux il faut savoir no doser pe po o ti ko bandela vie asika. Yo peut-être que la vie nous a sika donc il faut m'appeler ma campagne à sika ou bien chose qui déjà marié ou divorcé qui vous avez qui me divorcé qui première relation na wana pour se comporter qui m'a bé tant qu'on a deuxième relation mais quand la cause on allait en cima tant que na ex na ngadi ya kala ni na zako se comporter et c'est ma comportement na ba ça ni na ba kotika ngo siko awa na ba kozwa ba comportement mususu na ça ba comportement mususu ozomona. Mais est-ce que bakubunga ne moi ça ouais msusu liba ne kufaki liboso ka les mêmes caractères wana ozu pe sur relation c'est comme msusu oye na msusu ka wana c'est que on comme kaka obali otiki soigne pas caractère na yo soigne pas caractère ça peut très important na kati ya libala so za bizali mabize yo mwasi bizali mabele ki bi mbali bizali mabele ki yo libala na ekena musikate libala ke musikate ko finga zo yo okosimba mwasi okosina ba parents na ele bandeko na ye pe mwasi okosi bapenda bana bandeko na ye omoni ke ekoyeba na ko avancer te donc il faut koyeba na ko soigner ba caractère so zaki mutu bakanda donc il faut na ba limite so zaki mutu akosilika il faut na ba limite o ba déjà ko se préparer déjà que molimo na kande za musika molimo na kotombeza musika molimo na kobeta oyo atamalika mutu osimba kana nzoto donc il faut oyeba na ko traiter ba caractère na yo. Tant pour moi que bali wana donc ils sontaki muta mobulu fandi cette makolo pe mibale pourtant ozu engagement bala laxi ke okoki na makambo nyonso surtout okufanda ana ofanda obona ko kipe moi sina pe bana mais batu msusu wana pe makambo msusu pe ya ko malibanda pe faut bossa nango pe zala pe moi si pe il faut bossa nango tant likambo ko ya bochako na mesa bo traiter ozomona nyonso to apete ba avant pour s'engager ba caractère plutôt ba pe na kobongisa. Et ça peut être très important. Si vous avez insolente, mais quand vous avez un bon salaire, vous m'appelez moi malamu, vous m'appelez moi si malamu. Bah vous ça, kuna penza tout moi kuna penza simbi pour elle bosser ça.
libala liboso mobala boyaki po tema impolitesse eleki mobule elekaki me bana bakuma na mwa mobali oyo en tout cas motu mpenza ekita na se ozo bakoma mpenza témoignage ya malamu ekozala mpe malamu ke oza na bizali mabe no osoni bakaraktere na toboyina ata babika série ya bafréquentation bafiancé mwa bahypocrisie ezalaka mais ofosala pata makasi nanu baoyo mpe oyo ya mwa mabe ozalaki nano na lepassé oleka mpe na kolimite otika nano ata mpe eta ndambo ata soki ezala mpasi mpo otika nyonso mais ata kame ata kame mwa ndambo ata 80% otiki ata omonki ekoede yo mpona nouvelle relation na yo oyo okosengage nyonso twana osala nini koyeba na kotia yango na compte so ozalaki moto akosilikasilika moto abakandakanda ya donki ya kobeta yo likambo nyonso esuki aka na kobeta donc oza impoli basi bayeba yo moto akobude donc yo omonaka bato nyonso bazalaka pamba na misu na yo mwasi kutu atiki obana eloko moko te bon soki obala mpona ni semi kutu ofanda na oke obala ozomona nyonso toyebisa nini mpe eza mpe kokonte caractère mpe eza kokonte donc etaki obenga mwana nzambe tout est possible na la prière so omoniki bizali mabe eza na yo bondele mpa nzambe yo moko miyebi koleka biso toyebi yo te yo moko miyebi esika nini nazala na bacomportement ya mabe nazala insolente nazala donc moto akobude bato namonaka moto akoemilie bato namonaka bato baza kaka na se na nganga nde naleki bango oya kozwa mpe na mwana bato boye mosusu mwasi ya bato mobala bato ondi omatela ye te moza na bizali ya mabe yo olingaka yo olobi kaka yango wana il est temps ntango kokóma na relation na yo oyeba mpe na kosoigne bacaractère na yo yo olingaka bato te olingaka ozalaka yo moko bakamarade mobali koya na ndako kosilikasika yo mpo olingi okutaki mosusu mobali na mwasi na bakamarade na ye donc nyonso twana il faut koyeba nde nini ya kotraite yango nde okoyeba nini libala ekoyeba na koavance soki bacaractère mpe yango eza mpe cause mpe ya badivorce te mobali makasi eleki kaka oyo alobi yango wana mwasi mpe makasi eleki oyo alobi kaka yango wana nde tokomonaka nini bacause ya badivorce mpo so tozosoigne bacaractère na biso oyebi eloko ngai nini kosala mobali na ngai te eloko ngai nani basala ngai te noyaki mpe kosala yango mobali na ngai te eloko ngai nini kosala mwasi oyo ngai nini kosala te noyaki mpe kosala yango mwasi na ngai te omoke tokoavance mais yo sikoyo ozozwa kaka intérêt na yo moko ozwa kaka parti pris na yo moko nde ozomona ke moye to avance na barelation na biso ekozala te ekoma kaka temo lembi na yo obi nafanda kaka po bana nga baya mike mokoka bana nga bakokola kaka dio oyo na osuta yo ube yo mobali nafanda kaka moko kaka nakozwaka opportunité kaka na kobima kaka wana ozomaka eza mosusu libala te wana bokomi kofanda na hypocrisie mpona nini bozalaki préparé te libala yango na batous les jours libala eza challenge donc il faut travailler kote omonaki ozalaki na faillite donc kote nasalaki boye mbala nsima na kosala boye te obongisi kote ezalaki boye mbala nsima na kosala boye te obongisi kaka ndenge nde bokoyeba na koavance mais soki ozoyeba baerreur na yo te moye mpe koavance mpe kozala te donc avant s'engager mpe yo moko oyeba caractère nini oza nango meka mpe na kochange bacaractère soki relation ya kale bebaka mpo ozalaka bacomportement ya mabe ntango olingi oba na relation ya sika yeba kosoigne bacaractère na yo lobaki nzambe nalingi te ke bizali oyo nazalaki nango na première relation na nga nalingi komengo te na deuxième relation ube yo mwasi na yo jeune fille jeune garçon na obali te nano expérimenter mariage te il est temps soki olanda video na ngai soigne mpe bacaractère na yo soigne bacaractère yo moko oyebi kote oza na bafaillite na yo moko oyebi soigne yango mpo ete ntango okoma esika moko na mwasi na yo mpe na mobali na yo boza toujours ekome na corps boke toujours liboso mpe mpo na biso ya kosuka na kosukisa ezali il faut oyebaka ntango oza kobala na kati ya libala bameilleur ezali pire ezali rose ezali eza te omonomaka barose kaka barose yebaki barose ezali baepine mpe ezali donc nyonso to faut ape préparer na yango faut ape préparer kasi te ntango okota kuna ozalaka bisengo moko mosusu maka donc problème mpe koyela bino kaka ya mbalaka ta boye oyo bosatandaki nango te mosusu mwasi mobali mosusu mosala esili azalaki mosusu na kosala mosala moko ya bien azalaki koganye bien omona kaka tout d'un coup mosala eza lisusu te bokoti na chômage mosusu chômage wana 2 ans 3 ans 4 ans ata nde mpo ozalaki kovivre liboso bozoka soki kovivre ndenge wana te ekoyeba epine
soki okosala kobima libala nyonso ofuza mpe préparé ube mpe mobali mpe mwasi mpe mosusu nzambe asunga biso na nzela mosusu ya kobota te kobota boye ya mosusu kobota compliqué ale atikali mosusu handicapé mosusu atikali disable sikoyo ozalaka na mwasi wana ubien miso ekoma paipai mpe kosundola mwasi wana oyo olobaki epule mere epule puis okeluka mwasi mosusu libanda mpo omoni ke azokosi kotambola te makambo nyonso akomi kosala esika moko nyonso to fo toyeba yango mpe libala eza bale o na bale ba eza mosusu boseki yango mpe mosusu mpe mwa bamama mpe kaka ndenge mais avec Jésus tokendaka toujours liboso teke bana nzembi toyebi ke bepreuve eyaka nango eyaka mpona libela kaka te bepreuve ta mosusu mpe eyaka mpona kotaye biso kopesa biso bacaractère nyonso to fo ozala préparé kokasa te naoki nani nazobala boye mokolo moko te donki nakozala na mawa mokolo moko te donki nakolela mo bakolela eyaka mo basuri mpe yakozonga ke wi ambiance mpe ezali mpenza donc bozokende kaka bozokende mo mpona bokiti mpe donc ozomona ke mwa bacompréhension ezalaka nango moto aloba te ke mwa bakosona ezalaka nango mais etake to abana nzambe toyebikani tokobongisa kaka bakobenda na mabala ezalaka nango mais ate bokumisa nte ekumba neti loko moko monene bokangani bakanda 2 mois 3 mois muna kwena na ye bosololaka susu te komika ya bongo bokomi lokwa yana liki na ndako eboni okende mosala kaka ndenge non donc nyonso tona mpe fo préparation oyebaki moko tobana mpe koseka barose na barose moko mpe maladi mpe kozwa mpe mobali mpe soki kuna mpe mobali mpe mosusu nzoto ne mpe esala yango mpe lisusu te sikoyo osani okoboya mobali wana obima libala okeluka mobali mosusu mosusu okosala accident mobali akotambola lisusu te afandeli wana komotambola na bapush na bawheelchair na bachaise roulant okoboya bien mwasi akomotambola na chaise roulant okoboya nyonso to osala nini fo ozala préparé ntango bakotembola liboso basala bakopambola bino babike pour le meilleur pour le pire il faut oyeba sikoyo kozala motema monene kozala motema monene atake lelo situation na ye oza préparé likambo ki kosala accès sana nazaka deja préparé bayeke mosusu lelo nakozala na ndako mosusu accident eti koya mwasi akoki accident mobali akoki accident donc il faut kaka nazala toujours peme na mobali na ngai na nyonso wana soki oyebi soki oza préparé omonike libala na yo eza toujours na succès boza toujours kokende toujours des progrès nalobaka toujours des progrès en progrès et de gloire en gloire yango lelo nayaki na likanisi to ya kosunga bajeune fille na biso mpe bapapa bamama bandi kosengage soki makambo quelque mpo nalobi mosusu oyo osalelaki yango te oyoki meka mpe na kopratike yango mso ekosunga na relation na yo ya future ntango okota na relation na yo mimine kaka alobaka boye mimine kaka alobaka point boye mimine kaka alobaka point boye eki mpe ekoede yo na moi nakomi nanga na suka oyo alingi soki conseil na ngai esepelisi yo ondimi soki omoni ke conseil na ngai esepelisi yo te eza kaka yo apprendre ou alaisser mpo lelo na moi tosukisi awa tika ete nzambe apambola bino soki na tie video na ngai oyo landa video na ngai ti na suka okoyeba na kozwa kaka un plus mpo toza koapprendre tous les jours nzambe apambola bino nyonso bokozala na bokola na video na ngai mpe soki otali video na ngai kobosana te na kolake kobosana te na kotia commentaire kotianga down te tianga toujours ok tianga lake toujours so mo te koti nalobaki bien te olo tianga down benga ngai tokoyeba na kosolola oloki oke tianga down like video partager video ya camarade na yo pa ya famille na yo mbala mosusu moko aza na situation oyo soki akutana nango alingi asengage na relation ekoki kosunga ye mpona lelo na mo tosukisi awa nalingi bino mingi nasala badédicace na nga deja vana banda napesi bino kaka bambote lisusu babonene nyonso ya sika mpe ya kala bisika bozwa mitika ete nzambe apambola bino mpona basoutien na bino tokutana na prochaine émission napesi bino kaka ba bye bye.